Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Robin asalaka pa Fally te mpo bameme na poto. Robin asalaka pa Fally te mpo bameme na poto. Nga da antivaleur te, nga te antivaleur te, na esimba te na 50, obenganga antivaleur te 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 te, seke classe papa papa aso akufa na 50 ans. Omeke Manika se révolté, akobenga antivaleur te na 50 ans na ye, okoloba nini? Abini eza bakobolola. Bon, lelo neti ngai lelo soki na se révolté ya Fally nini, na lettre wana bakomai Manike antivaleur, non? C'est vérifié, okenda biso na terrain nini wana? Non, natuni question, bakomai Manike antivaleur. Ba généraliser bango en fait. Okoleka, okosala bavardage, ozodéranger, tout ça là, directeur aleki mbala liboso ou bien directeur discipline aleki mbala liboso, ba ya liboso mpe babeti yo mpe fimbu wana kati ya classe. Ekoleka mpe na rassemblement mpe na cour mpe na place bato tu baza, babeti yo fimbu place wana. Sikoyo mpo eleki sikoyo, est ce que bato baza wana, est ce bayebi combien de fois bapekisaki yo na kati ya classe? Vraiment. Donc botya na se yoro boswag, nayebi ke wana mwana na yo. Botya banse, toleka nano etape oyo ya Arena yango wana ti onga Jésus de nuance, onga Jésus de nuance. Omona elengi vie nzoko azopesa. Oh. Vie nzoko. Boye parmi vie nzoko. Vie nzoko aza focus na batia date na baboye na baboye na baboye. Très bien. Ye bazalaki te. Saka na bango nyonso oyo basuspendre mingi, ye Venjora nde. Exactement, tu vois? Donc lelo motu nyonso aza libre ya kozala lisusu na Fally te, aza libre, mais au moins na vie na ye amoni ndenge U Arena ebetamaka professionnellement. Manike. Natangi komwa motu te. Très bien. Na mpe na ntango otanga komwa motu te. Amoni nde U Arena ebetamaka professionnellement, amoni ndenge ba arena ezalaka, amoni ndenge baloge ezalaka, amoni ndenge musique ezalaka professionnel, c'est-à-dire amoni ke ah. Oyo mpe kikangi yo. Ouais, la plus belle voix du monde. Ah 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 ah, ok, plus loin. Oui, mais moto aleki na voix aza te. Voix na ye, en tout cas, dégâts. Oh, kamusinga ondimi voix fait facilement comme mais ça. Eloko nasepelaka nango yango wana epa na ye, voix na ye, moto aleki ye na voix aza te. En tout cas mpo na voix, aleki bato te. À part voix, eloko mosusu te? Te, voix kaka. Oyoki mpe dynastie. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye. Merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, il y a Congo Liziba Télévision, une chaîne d'actualité, une chaîne pas comme les autres, une chaîne où elobela bino vraiment tout haut ce que les gens disent tout bas na kati ya émission na biso Mozindo. Ah, vraiment tout ba vérité, tout éclaircir bino ba sujet, ba actualité nyonso, parce que vous aurez vraiment ebele, plus de 100 000 abonnés na kati ya Congo Liziba, il faut être seulement bino parce que vous aurez toujours na biso ngande ko na bino Diego le Mignon, naza toujours wana pour vous servir, pour na bolekisa ba bonne humeur na bandako na bino à travers mes invités. Vraiment, il y a à boire et à manger cette émission parce qu'il y a un billet Master Virus, vraiment oyo barapina l'homme à succès, DJ oyo akenda sango, DJ musicien oyo wapi vraiment bosepelana na ye, makambo tout oyo vraiment esepelisaka bino, surtout banzembo na ye, surtout la chanson du moment Pongi, oyo wapi na fête soki ezangi eloko champagne. Toyambi ye vraiment fraîchement de Paris après trois arénas, oyo wapi vraiment il faut le faire, il faut être vraiment DJ Virus pour ça lango. Vraiment, c'est un réel plaisir koyamba ye parce qu'on a bien 2024, vous aurez des invités oyo wapi vraiment biso tozalaka na terrain, tozalaka terrain net, tozalaka pour mutu. te. Awa vraiment tolobaka tout haut ce que les gens disent tout bas. Merci na Jonathan Dar derrière caméra, pourquoi pas Tony 5D, pourquoi pas Benjamin Konda wana basimbi nsima caméra wana. Merci na Leke Chupanda, mobali ya pemi bango ebele. Pourquoi pas merci na Jackie de Cologne, grand prêtre mère depuis Cologne wana Allemagne, bambote ebele. Pourquoi pas Koka Fils, grand prêtre Koka Fils, trois fois boss, bambote ebele sokoza. Merci na Amédée Massoudi Rams depuis Montréal na kati ya États-Unis wana, bambote ebele sokoza. Grâce Basaoula, bambote ebele esika ozali. Pourquoi pas napesa un grand merci na Maréchal Souve Isa, moto aza na restaurant Yolo Ezo na Dallas wana. Maréchal Souve, bambote ebele esika ozali. Soki boya même langage nanga fungolanga vraiment caméra na koti ya mon invité d'honneur, Master Virus. Bonjour et bienvenue. Bonjour, bonjour, Diego le mignon. Un plaisir, hein? Merci, papa. Voilà, c'est moi. Surtout. Merci pareillement. Bonne année, vraiment, et c'est un remous encore une C'est fois. Un bonne année, Tika. Janvier mobimba. Ah, ok. Voilà, esengo koyamba yo na kati ya mozindo. Awa tobaka tout haut ce que les gens disent tout bas. D'abord po tokota na baactualité, 2023, année moko toleka, tokoti na 2024. 2023 mpona DJ Virus, c'était une année oyo aleki na baobstacle, to une année de bonheur, to une année de vision, to comment? Bon, je dirais une année de bonheur, hein. Très bien. Ah, bah, na vie surtout, faut ozala toujours na gratitude, parce que makambo tout ekomelaka biso, Nzambe moto alingaka ekoma. Très bien. Donc soki makambo ya bien ekomeli yo na vie, faut reconnaître yango que voilà quoi. Donc 2023 eyaki année moko ya bonheur, et puis surtout que fin 2023 esuki vraiment bien, tokoti 2024. Merci na Nkolo, merci na nyonso, merci na bafanatique, merci na bato tu basoutenaka biso. Très bien. Et puis voilà. DJ Virus, bato ebele bazalaka na bon problème ya kositue DJ Virus. Est-ce DJ Virus akoma musicien, DJ Virus a toujours DJ? Parce que oza na batype oyo a succès partout na baboîte, na bafete ebetaka. Soki bato lelo akolocaliser DJ Virus, akositue na angle nini? La musique. En tant que musicien. La musique, parce que lelo kombo na ngai ebalana na ki DJ. Très bien. Mpo kala ezalaka bato bazoyokaka DJ Virus, bayokaka DJ Virus, mais bayebaka ye te. Donc musique epermetta que bato babalanisa motu na kombo. D'ailleurs, il y a quelques jours, cousin ya motu na nga moko, ya frère na nga moko, Christian Darams, cousin nayebisa: "Ah, DJ Virus ezalaka nde yo, nga bulaka ozalaka ngambe moko boye." Donc tu vois, donc, ça fait des années bato bayokaka Virus, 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 DJ Virus, DJ Virus. Oteka kombo ke yo moko visibilité. Naa na chance que kombo na nga mpena ekenda, explosa, ekenda depuis kala. Et puis kimoto na ngai sikoyo ebandi kokanga kombo au fil du temps et grâce à Fally, grâce à la belle Victime. Et puis voilà, donc mpo na nga lelo, bato faut basitue nga na musique, parce que d'autant plus que voilà, tout ça, la musique ezokende bien. Voilà. Parlons de tube ya succès, Loyenge, Pongi plutôt, oyo wapi eza na succès moto partout, ebetaka na baboîte, eza aimé na génération nyonso. Comment collaboration eyaki? Pongi, c'est une affaire ya bajeune, hein. Donc eyaki beat moko incroyable. Bandeko na nga toyimba na bango, Ave le Roi na ndeko mosusu, adi bon, ezala pas mal que tosala nzembo na yo quoi. Baya nde kosollicite yo? Voilà. Et puis en fait eza baœuvre ya bato ebele. Beatmaker, tozo devoir beat wana na DJ 7 aka na Lubumbashi. Ye kutu aza mpenza dans l'ombre, bato bayebi ye mpenza te, mais auteur principal eza motu na nga, master na nga, Ave le Roi. Et puis voilà, ye souci na ye ezalaki azala implanté, eyaki ke nzembo wana epermettre ye à s'implanter bien à Kin, parce que ye a évoluera mingi, aza artiste, hein, a évoluera mingi na Afrique du Sud, côté kuna, mais akoma au travail à travailler na Congo. Donc collaboration wana ngai permettre ye mpena à s'implanter très très bien à Kin. Mais lelo baza fier ya ndenge bapropose yo collaboration, parce que ye nde moto eteki yango mingi image, parce que mingi j'ai vu des personnes bakokanisaka ezaka nzembo na yo moko. Oui, eza mpe nzembo na nga te. Collaboration, ntango bosali nzembo ya lokola so, napesa exemple moko bete, nzembo ya Nino na Fally, Likolo Likolo, ya mpe nzembo ya Nino te. C'est-à-dire Nino aza na droit ya kobeta yango na bashow na ye, Fally aza na droit ya kobeta yango na bashow. C'est ça qu'on appelle une collaboration en fait. Ntango osali nzembo, featuring e appartenaka na baartiste nyonso baa na kati ya featuring. Très bien. C'est comme ça. So toyai 10, eya nzembo na biso nyonso 10. Soki toya 2, eya nzembo na biso mibale. C'est comme ça. Donc voilà, tosali son et puis ekei ndenge ekei. C'est vrai que bato bakomona peut-être naza un peu plus impliqué na nzembo, mais eza seul nzembo oyo nazala nango impliqué te. Yo Ouais, je sais. outi obeta lisolo ya loyenge. Nga ezala Mujinga, voilà, ebele. Ezala featuring, ezala nzembo yanga, nazwaka yango nyonso tu ndenge moko. C'est-à-dire implication natiaka na banzembo na ngai eza implication natiaka na bafeaturing. Très bien. D'où voilà, Pongi e faire partie na banzembo oyo yanga, et puis na traita yango nde banzembo na ngai nyonso. Voilà, félicitations pour le tube, eza vraiment carton. Master Virus. Et question ezalaki soki bazwa yango mabe te. Non, bazwa yango mabe te. Nayuti oyebi so, à la base ye azalaki na besoin que On est otie bango na l'ombre, yo nde moto accaparé na chanson. Bon, question ya ombre eza te ke nga natie bango na ombre. Tu vois, je pense que na bango na biso tout nde toza na le plus connu eza nga. Très bien. Voilà, donc bayebaki yango ntango baosala featuring, bayebaki ke Master Virus akobakisa un plus na nzembo. Voilà, exactement. Donc voilà, tozwi yango. Et voilà, eza nzembo na biso, Nzambe apamboli, eke ndenge ekei quoi. Ba retour à bien ye. Voilà, exactement. Voilà, Master Virus, tobeta lisolo vraiment ya oti fraîchement à Paris, oti mosala, oti na trois arènes. Tokomeka mpe kovandela mwa yango parce que y a des gens balobi boaider l'artiste Fally Ipupa te, parce que Fally Ipupa tie bino la main parce que bokende mpe koparticiper na fête na ye wana. Mais apparemment na basortie médiatique na bino ou soit na baévénement na bino, bolobeli yango mingimingi te. Tomeka nano na yo, oza artiste, comment ozwi événement wana ya trois arènes ya Fally Ipupa lelo? Wana ba événement oyo na vie eyaka mingi te na vie ya motu, na carrière ya motu. So oza na chance ya koparticiper na eloko ya bongo, eza ba point moko inévitable na carrière. Donc eza ba point moko majeur na carrière. Donc je vois mal que bato baza censé, bato babénéficier, parce que ndenge olobi, biso tokendaki mosala. Très bien. Il y a eu des invités, bato bazalaki invité na événement wana, et je vois mal que bato bazwi opportunité ya kozala invité na événement bongo banéglige yango. Très Je bien. ne pense pas que eza négligence na part na bango. Mais la toile elobi sur autre chose, tokóma na biso wana. Voilà, mais non, pour moi eza nde nayebisaki yo ti ngai, babengaka yango tout est grâce. Très bien. Biso toza na ngolu ya koparticiper na babiloko wana nyonso et on ne peut que remercier. Est-ce que Aigle. tu penses que tout oyo osali na carrière na yo à travers pembeni ya Fally Ipupa, soki ozalaki pa carrière musicien mosusu, yango osala yango mpe peut-être, hein? Non. Sérieux? Ouais, non, il faut tolobaka makambo na ndenge esengeli. Pourquoi nakoka kosala yango te? Parce que lelo naobénéficier makambo nga naosala à travers Fally. Nazobénéficier na vision ya Fally. Très bien. Tu vois? Mais artiste nyonso azala na vision, musicien Oui, mais nyonso. baza na vision moko te. Donc c'est-à-dire na ngai nasala makambo mosusu ou bien na ngai na bana obeta peut-être, na ngai bana obeta peut-être ba avant première ya, voilà quoi. Tu vois, na ngai bana obeta ba avant première ya ba arena te. Parce que d'où jusque là artiste moko te azwi initiative après Fally ya kobeta mpe ba arena wana. Donc je pense pas que na ngai nazala na même chance wana. Donc Fally, naza na chance ya kozala na kobénéficier na makambo oyo nazobénéficier à travers Fally, oyo elingaki ezala te epa baartiste mosusu. En tant que musicien, eloko Fally Ipupa asali, kobeta trois arena dans un mois, est ce que nde otala mpe lelo musique mosusu nde ekomeli ya un musicien akolongola yango mpe le jour à venir? Impossible, impossible. Ah, Musicien otya akolongola point na yango. musicien ya congolais? Non, natie point te. En fait, moni makambo, moni lelo tokomi na étape moko boye, so totala Fally, tozokamwa lisusu mpenza te makambo azosala. Oh. Comment ça? Comprendre? Nayebi ke oyebi na yo, mais oloba te. Tozokamwa lisusu te makambo azosala, tokomomona ke ah bon, ça c'est du Fally. Très bien. Voilà, ça c'est du Fally, ça c'est du Fally. Sikoyo so tomemi yango mpe epa baartiste mosusu, ntango nayebi soki ke impossible eza nini, makambo bazosala, tozomona nzela ekomema biso na U Arena te. Ah bon? Oui, parce que en fait tosantaka te. Omoni lokola nakopesa exemple ya petit nanga Fally. Moni succès petit Fally aya nango lelo te. Kala tozozwa makambo na ye kaka neti comédie moko boye. Très bien. Nga nafai na petit wana na poto, nafai na petit Fally na poto, ndimelanga ke petit wana ayembaka sérieusement. Bamusiciens ebele, petit wana aleki bango na koyemba. Ah bon? Ah. Bamusiciens mpe toyebi mpe na mboka. Nayebi soki petit Fally ayembaka sérieusement, aza vraiment chanteur. Très bien. Mais kala tozozwa yango kaka neti peut-être mpo na ngai ezalaki problème ya langage ayina, parce que asali baeffort ebele, amona moko très intelligent, voilà, a très intelligent, amayele mpena, asali baeffort ebele as'améliorer, aza na volonté ya kos'améliorer. Omonaki azocommuniquer na mindele na poto, azocommuniquer na bato ya ndenge na ndenge, azoévoluer. Donc lelo so naotala petit Fally, nabi ah, petit azopromettre akobeta mpe concert ya ye moko mpe eyindi mpe abuki yango mpe. Boza mpe bato baza komona mpe avancement petit Fally. Exactement, azosala bashowcase na ye, azomona ke bato, omonake bato bazoya mpona petit Fally. Donc azopromettre eloko moko boye oyo mutu tu oyo aza normal, oyo soki atieka attention na ye mokie na ye, acomprendre ke eloko moko ezopromettre. Sikoyo soki nali na répondre na question na yo, ti mutu akóma na U Arena, namoni na mutu moko te azwi nzela wana. Master Virus. Tu vois? Batala biso ebele. Nzela oyo bato baza nango, c'est dommage ke nzela oyo olie bazwaka déjà nzela wana, tomona ke ah, okende mpena akoliata U Arena. So yo olingi ke Fally azala guide na bango? Non, natie Fally lokola guide te. Lelo en fait Fally, bolinga bolinga te, aza guide parce que ye moto aobanda yango. Mais oui, guide mpona guide eza nini? Yo olekaka avant guide na te. Asiko moto baleka mpe avant ye, baza babeta mpe basala na baZénith. Asilisa yango te, asilisa yango te. Olympia esila, Zénith esila, Bercy esila, on est passé à autre chose en fait. Très bien. Lelo Fally aza guide ya Stade de Martyr ya génération na ye, aza guide ya baarena. Ye sikoyo nde sikoyo afungoli page ya sika te. Page arena. Oui, Olympia, Zénith, trio wana, Olympia, Zénith, Bercy. Bravo na bavieux oyo bafungolaka nzela ya makambo wana ya baconcert wana nyonso. Bravo, on dira jamais non. Mais le temps nous oblige à évoluer. Très bien. Vous comprenez? Ntombo osimbi lelo, kala toyaki na ba 33 10 eh. Lelo okotala match na téléphone na yo. Très bien. Yo ofandaka na 33 10, tozwa 33 10 lokola Olympia, ofandaka na 33 10 na maboko mpo oloba Olympia ya danger. Entre temps bato baotala match na iPhone, baarena. Très bien. Mais omona na sens te. Quand les gens disent que Fally Ipupa égoïste, Fally Ipupa fungolaka bato nzela motema te, Fally Ipupa aza moto oyo alingaka kopartage gloire te, Master Virus, quand tu as fait beaucoup des années pembeni ya Fally Ipupa, oyo tomonaka ye po avant ça, qu'est-ce que tu peux répondre à toutes les gens là? Bandima baeffort na ye, aopartage gloire wana. Ouais, moi je pense que même nga so nayi Fally, na opartage gloire na baingrat, na bato ya mitema mabe lokola bamusicien congolais te. Bengi baingrat? Baza bango tout baingrat. Eza vérité. Lelo to Fally azosubir motema mabe moko boye. Omoni lelo bato, ngai nalingaka kutu discours wana te, bato balobaka ke oh, c'est le Congo qui gagne, oh, c'est pour le Congo, c'est l'honneur du Congo. Non. La moindre des choses, ntango mutu bozoloba c'est l'honneur du Congo, bondima que c'est l'honneur du Congo. Très bien. Il faut pas dire que oui, makambo azosala c'est pour l'honneur du Congo, mais bolingi ondima yango te ke ye moto azosala yango mieux. Nalobi bien. Parce que balobi ke ye akomi, Fally akomi lolendo, Fally alingi soki ondima bavieux te. Fally aleki, alobi ke apart ye na CAN, musicien congolais nini abeta na CAN wana eshoka bavie. Encore plus. Voilà, neti CAN oyo ya vide, il fallait sikoyo baprouver ke Moto akoki kosala yango na place na ye. Kano eleki, ezali vide. Fally azali te, ayi ne ka invité na na nani d'honneur ya VIP et tout et tout, abaye baboki na ye badamage bani, ayaki guest. Ezalaki le moment bango mpe Fally afandi, atala bango nde baza na kati ya terrain, baosala mieux que ye, parce que justement ye alobaki: "Tangelanga trois musiciens oyo bango osala mieux que nga." Tozwi occasion nango awa te. Il y a quelques semaines awa tozwi mpena occasion nango oyo efallait bamusicien na biso misusu, bamusicien ya mieux que Fally, il fallait bazala wana na terrain. Très bien. Tu vois, sikoyo, il ne fait que dire ce qu'il y a. Il faut pas lelo to confondre vérité. C'est vrai, vérité ezo choquer, ça fait mal. Ça fait mal, pourquoi? C'est que lelo ba collègue ya Fally na génération ngai, nalingi nango mata epa bavieux kuna te. Bavieux basali temps na bango. Temps na bango, bokobundisa bango na temps te, babundaka na temps te. Temps oyo omita Fally. Non, nalobi te eza temps ya Fally, eza temps ya bango nyonso. Bango tu ba sur terrain te, ata Fally te. So tokomi 14 heures sikoyo na place Fally aza kuna, 14 heures mpe ekoki te. Alors sikoyo, comment oloba eza temps ya Fally? C'est vrai que Fally akozala na place aza, 16 heures ekoki déjà. Ah, to wana 15 heures. Po nete sikoyo aya na aokende Abidjan, baka na mwa avance ya heure. C'est vrai que mwa badifférence ya horaire, fuseau horaire ezali, mais temps wana oyo tosalela na monde eza temps ya biso nyonso. Master Virus, on dirait botama na politique oyo qui n'est pas avec nous est contre nous. On dirait moto soki andimi peut-être bafort na bino to soit appuyer bango, bosala te, bokomi contre ye. Namonaki basortie médiatique nao na niveau ya Europe, place ozalaki vis-à-vis na collègue na biso Mige Niema, oyo wapi okendaki ne vraiment vitesse aussi, c'est le scram, oyo wapi okendaki ne vraiment vitesse. Nayebi te, oni bato tu bazala kaka na gloire na bino bosala. Nayebi te koma, parce que neti journaliste na biso abi asalaka mosala na ye, mpo kaka alobi vérité, oacharne na émission, olobi azongisa mbongo bona boye. Je sais pas, eza mpe kokitisa mpe confrère na biso. Moi, sur Mige Niema, confrère na yo? Asala mosala na ye bien, asala mosala na ye bien. Bon, bref, soki vraiment matière moi neti ngai boye nakinga lelo oyo Fally aopermettre nga nasala ba aller retour na monde, nalobi nalobi bien monde, nalobi poto te. Soki nalobi poto, bato bakobule neti nga sutukelaka poto te. La preuve, c'est que tokendaka, tozonga. Nzambe mpe alalaka te. Fally apesi biso ba 4 ans, ba 5 ans na bapasseport, ocomprendre? Eza preuve ya bato oyo bazalaka na maîtrise de soi, parce que na vie okozala na likemba te ya degré nini, yebaka ke tour na oyo ekokoka. Très bien. Ocomprendre? Ngai asali 3 ans na Kina, nasali 3 ans na Kine, na bougeaka te depuis tokendaki poto na 2020. 3 ans na Kine, c'est vrai ke nayaki na bamakambo na nga mosusu ya ofandisa, nayaki na festival na nga Full Mix ya ofandisa, festival ya ba DJ. D'ailleurs, édition mosusu ezoya awa na fin mars, avril, faut tosala fin mars, mai, il faut tosala édition mosusu ya Full Mix. Apesi Fonfon Mongondo te, Dani Omari na banani na nga nyonso. Oyeba ke tour na yo ekoya. Mobali azalaka bongo. Ye azelaki tour te. Du nachangeaka, nachangea jamais maloba na nga. Donc soki eya na eloko oyo ekopesa ngai temps ya kolobela moto neti Mige Nyema, eke likambo wana ya na nzela te, na koredresse yango et puis je passe. Mais bino bomema epoto te, mais bolingi bondimisa wana mais makasi. Mutu moko te abandaki lisolo wana. Ntangela mutu moko ayaki obeta lisolo ke amema Mige na poto, ntangelaka moto yango te. Très bien. Ocomprendre? Du ntango omona motu abandi koloba ye moko, au bout d'un moment, il faut kosala ye rappel. Très bien. Kosala ye rappel ke oh, eh, Mambo oloba wana boye te. Boyebi vérité. Parce que aza intouchable te. Très bien. Même nga na intouchable te. Très bien. Du moment où nazoloba makambo, nayebi place na kosuka, place na korespecte, place ligne na kosuka. Très bien. Naza intouchable te. Sikoyo lelo tovivre monde moko ya bato oyo baokanisa baza intouchable, oyo baokanisa ke bakoya ko empiéter na bavie ya bato Très bien. sans ke baloba na bango eloko. Korépondre motu neti Mige Nyema elakisi te kokita na niveau na ye, eza korecadre ye en fait, koyebisa ke oh, bongo te. Loba vérité. Très bien. Bongo te. Voilà, zala boye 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 boye. Po soki olingi kaka toloba, tokobeta okara, mais soki olingi kaka toloba, tokoloba. Très bien. Makambo eza boye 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 boye. Tu vois? Mais bon, bref, ndenge olobi, na répondaki ye. Toleki, on passe à autre chose. Tu vois, ba bamige aza bien obligé asala makambo aosala mpo avivre. Tu vois, nous, on dépend pas de ça. Nga nabetaka musique, nabeta, naosalaki DJ. Lobi naokende na Abidjan, le premier naokende na Abidjan, nga na bamakambo na nga ebele. Ouais, donc comment wana, mais parlons De d'abord temps en temps, nakoki koya korecadre motu neti Mige Nyema, baza ebele. Okoki korecadre en passant et puis oleki na. Parlons des bureaux de F Victime. L'artiste, tu es parmi bah, médecins oyo baza F Victime. Bureau F Victime fonctionne comment? Parce que aujourd'hui, les gens vraiment traité bureau, hein, de tous les mots. Bureau F Victime, ils bureau mal organisé, ils bureau moko ya base, bureau moko bo oyo ba pakoli Fally Ipupa buzoba. Je sais pas, fallait même qui ba journaliste na poto oyo wapi tomonaki entre autres ba Manike, ba Kisinjora, tomonaki ba Jaël, ba Mombaya, ba confrère na biso ba Alexis Wechi ebele ebele. Mais bato babi ke Fally amemi bango mpo bafingaka, bafingelaka ye bato. Tomonaka mpe entre autres Jael nde afingaka bato ebele bongo, tomonaka mpe nde Maniki arecadraka bato na Kishinzoka mpe. Mais Master Virus, oza musicien, komona choix wana, Fally amemi bato wana, batraité Fally ki amemaki mpo afingaka bato, et puis retour eye, tomoni lettre ebima, Fally abenga bango ba antivaleur, bureau Fally ebisi lettre, babengi bango ba antivaleur. Tomoni baréaction ebele ebele. Nana na yo réponse na mpona ozwa so basu question na kati. De un, nano Fally amema bango te mpo basala mosala ou quoi. Po bafingaka. Non, mpo bafingaka, non. Je pense que bango nyonso nde nalobaki baza bapartisan, basympathisant ya Fally. Tu vois, Fally lelo Ça veut dire? Non, bato balingaka Fally, baportaka sympathie na bango mpona Fally, balingaka ye, tu vois. Fally lelo aza na basympathisant ebele na monde, tu vois. Donc Mais bango ba journaliste. Bajael, bajael oyo ozomona, ba Mobaya, ba Manike. Chef de guerre, Alexis Wechi ya Cameroun mpe baza. Ah bon? Ya Abidjan mpe baza, ya baza ebele. Lelo Fally aza na bato na monde entier, bato basympathisaka mpo na ye. Lelo peut-être biso to focus na baémission na biso oyo, mais yeba yango ke soki scandale moko boye ebimi mpenza, epanzani makasi, baivoirien bazwaka yango, bakoma olobela yango, bakoma odéfendre mpe Fally na ndenge na bango. Bango babengaka bango na cadre ya sympathisant, babengaka bango te bajournaliste te. Oui, baza bato balingaka Fally. Fally amemi, ils font partie de sympathisant. La famille des sympathisants de Fally. Non, nayebi te bino amo to nazoloba français. Oyo ozoloba. Voilà. Terme ya sympathie eza kofinga te, eza mpe kodiminue te. Nazoloba makambo ndenge ezali. Donc eza lokola bato baotala biso, a baza basympathisant na nga, balingaka nga, baolinga peut-être ndenge nalobaka, tu vois. Lobi mpona se sentir, soki naosala événement moko, naosala fête moko boye, nakoba elongi oyo namona yango mwa mingi, ayakayaka makambo na ngai trop. Heure moko mpe alobelaka mpe makambo na ngai, alobaka mpe bien, mais dans sa fête akoki oya. Très bien. Tu vois, na sens wana. Mais les mauvaises langues baozwa yango na sens que bazalaka na salaire, bazalaka na boye. Non, mutu moko bango na poto, misela bango visa, misela bango makambo tu wana. Eza choix na ye te, eza choix na ye wana. Sikoyo bokopekisa moto asala bien te, asala bolamu te. Bah oui, Fally amemi bango na poto parce que azali na besoin ya komema bango na poto. Eza posa na ye. Non, eza po bafingaka te. Amemi bango po asepelisa bango, c'est tout. Mais komona bureau ntango ebimisi baya kofêter, baya komona ndenge nini baconcert elekaka na poto. Bah oui, ndenge moko mpe amemaki baGautier Bilele, bapetits na ye, babiso nyonso tout. C'est vrai que biso tokende mosala na cadre ya boulot, biso toyaka na kati ya label, mais ayaki mpe na choix amema mpe bamusicien mosusu, baartiste mosusu. Oui, akokaki mpe oloba: bon, Virus, yo tour oya te, naomema par exemple Neti nde botikaki Robino. Naomema par exemple Robino, asalaka pa Fally te. Non, to respecte baartiste, to respecte mosala ya mutu na mutu. Robino asalaka pa Fally te mpo bameme na poto. Bah oui, aza patron ya mouvement, lelo aza na bamusicien, aza na orchestre. Il faut quand même tozala makambo mosusu, tolobela yango kaka na loyenge te ou bien na esengo te. Mais toyebi ke Fally, bapetits na ye oyo asoutenir na musique, baRobino, baGaz Mawete, baDJ Virus. Asoutenir, soki asoutenir, kosoutenir neti ngai, oui, naza na label, nasalaka na F Victime, naza na titre artiste DJ ya label F Victime, mais yebisanga siko titre ya Robino eza nini? Ah ben oui, oti oloba yango awa, bapetits na ye, aza bon petit ya Fally et tout et tout. Soki aza na besoin ya kopesa, koprêter coup de main. Ntango omemaki Gaz Mawete, ayaki wana podium, tomonaki mpe ese Robino ozanga ata billet osomba. Je pense que terme ya komema, c'est pas bon. Ekomema te, mais kopesa opportunité ke basala fête ensemble na Fally. Gaz Mawete aza mpe pamba te, tu vois. Gaz Mawete aza na bapossibilité lelo ya kokende. Mutu nyonso azalaka na début na ye, tu vois. Mutu tout azalaka na début na ye. Soki à un début ya Gaz Mawete, Fally apesaka ye opportunité ya kosala première partie ya Bercy. Lelo Gaz Mawete azobeta baconcert na ye, tu vois. Mutu tout aza parce que les gens interprètent que Fally a fini Robino. Elakisi te ke Fally po azwakaka Gaz, ayaka na ye na banani. Non, ayaki invité mpe na U Arena, ayaki koassister na concert, atali concert, aye na podium, apesi public mbote. Elakisi te ke bamemi ye, non. Te, aye, bapesi opportunité wana. Elobeli na biso okoma okende mwa genre en fait. Très bien. Ouais, tokoma osolola ondie banyama, ondie to réfléchir te. En fait, tozongisa nanu, voilà, tozongisa biloko nyonso na place nango quoi même, voilà quoi. Voilà, tozonga nano na mokie parce que tokokende na biso, avance na biso likambo ka ya bureau, parce que oza pe na kati ya équipe. Lelo babiki ya bureau nde efingisi Fally po paliki Cap de Merveille, parce que bato amemaki lelo ntongo lettre ebimi. Nabiki, j'espère que omonaki lettre wana, otangaki yango mpe. Non, natangaki yango te. Bamisele bajournaliste babeki. Namonaki na internet te. Wana mosala ya bureau, soki bureau esali makambo nango. Parce que tomoni barévolte eza, tomoni mpe Manika se révolte, bakobenga antivaleur te na 50 ans na ye. Okoloba nini? Abini eza bakobolola. Lelo neti ngai lelo, soki na se révolte ya Fally nini, akocontinue chemin na ye te. Aya makambo ebele osala lelo, akokende ofungola komona ngo nini? Emanika biso. Laguna Show. So bomeki babeta likolo ana bamatière na bino. Laguna Show, fallait akokende ofungola yango et puis voilà, tu vois. Donc lelo moto moto nyonso aza libre ya komicuba bambeli, ya kosala, komikata, ya komiboma, soki aza d'accord te na eloko oyo asali. Bon, voilà, fallait na carrière na ye, babiso tutu wana bacarrière na biso, tocontinue, voilà quoi. Mais antivaleur, c'est trop. Bato baservir bino, batiki batana na bango, baye po basoutenir bino na fête, mais antivaleur. Na lettre wana bakomai Manike antivaleur? Non. C'est vérifié, okende na biso na terrain nini wana? Non, dans toutes les questions bakomai Manike antivaleur. Bagénéraliser bango en fait. Je pense que antivaleur na sens ya lettre wana, tozongisa mayele oyo totangaka. Oyo eza mozindo. Voilà, babiso oyo, c'est-à-dire tokoya mpe na buzoba, mais togardaka cerveau na motu. En fait, je pense que lettre antivaleur, na contexte ya lettre, ezokende na éthique ya conduite ya label, ndenge ekendaka, tu vois. Très bien. Même na tiki okosala bavardage une fois, deux fois, directeur mpe aleki, ayebisi yo kata, okocontinue. Professeur apekisi yo kata, Okocontinue. Troisième fois, je pense que baconvoquer baparent. Très bien. Nakosi? Barugo epesama. Voilà. Très bien. Sikoyo, ntango osala bavardage wana, elakisi ke école eza d'accord nango? Non. Très bien. Napesi yo exemple moko sikoyo ya Te, bato. osolola. Voilà, nde tosolola neti bato batanga, Très bato bien. baleka na classe. Moi na chik babiso tu toyebi ba grand dérangeur. Omonana mpenza. Donc grande mbanga, munoko, makelele, tout ça là. Très bien. Tu vois, okoleka, okosala bavardage, ozodéranger, tout ça là, directeur aleki mbala liboso ou bien directeur discipline aleki mbala liboso, ya liboso mpe babeti yo mpe fimbu wana na kati ya classe. Ekoleka mpe na rassemblement mpe na cour mpe na place bato tu baza, babeti yo fimbu place wana. Sikoyo mpo eleki sikoyo, est ce que bato baza wana, est ce bayebi combien de fois bapekisaki yo na kati ya classe? Vraiment. To comprendre. Bamoni kaka ke babeti yo fimbu. Très bien. Babeti yo fimbu na récréation, directeur fâché ta yo lisusu. Bayeba te ke bapekisaki oyo ba 3 4 fois. Ou bien bamoni kaka ke ah, baparent no baye, ou bien baparent no bakomogangela oyo na miso ya bato, tout ça là et tout et tout. Mais ntango dede azwaki kopekisa yo na kati ya classe, kata kata kata, oyokaki te. Ya ndenge moko na bango. Na lettre wana, lettre wana ebimi na sens nini? Na sens que, en tout cas, na ndenge ya conduite ya label, makambo oyo ndenge ekei kei boye eza bien te. Et surtout que je pense que Fally ayambaki bato tu, bainvité nyonso bayaki na U Arena, asololi na bango. Apekisaki bango. Et puis na bacaméra alobi que voilà, tout ça là. Tozwa exemple ya Vieux Njora, ya Kisi Njora. Omona elengi Vieux Njora azopesa. Oh. Vieux Njora. Boye, parmi Vieux Njora. Vieux Njora aza focus na batia date, na baboye, na baboye, na baboye. Très bien. Ye bazalaki te. Saka na bango nyonso oyo basuspendre mingi, ye Vieux Njora nde. Exactement. Sikoyo soki ozongi sikoyo, nga nazonga, tosolola yango intelligemment. Nazongi soki na chik, ntango sikoyo na chik wana babengisi baparent etu etu, bayebisi yo: bon, tolembi kolobela ye boye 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 boye, etu etu. Yo sikoyo heure wana obimi libanda, ofâché na oya so ekolo te, na otanga lisusu te, daya na change chik. Ondimi mena ekolo eya obondelo. Mais parce qu'il a contribué pe, a contribué na kofuta minerval, a contribué na makambo ebele. École mpe epesi yo mayele. Ok, na biso sagement na mayele. École epesi yo mayele, oapprendre, tu vois. Donc lelo motu nyonso aza libre ya kozala lisusu na Fally te, aza libre, mais au moins na vie na ye amoni ndenge U Arena ebetamaka professionnellement. Manike. Natangi komwa motu te, na mpe na ntango otanga komwa motu te. Amoni nde U Arena ebetamaka professionnellement, amoni ndenge ba arena ezalaka, amoni ndenge baloge ezalaka, amoni ndenge musique ezalaka professionnel, c'est-à-dire amoni ke ah, bakongolais mpe bakobeta mpe musique ya allo allo, one two one two, son son. Ah, bakobeta mpe musique au-delà ya musique wana. Très bien. Bakobeta mpe musique mabanga eza mingi te. Bakobeta mpe musique spectacle mpena na spectacle, ocomprendre? Très bien. Na vie na ye, heure moko na vie ya mutu wana oyo akose décider akende, etikali eza école à apprendre. Akei ye mpe place akei, akoki mpe kobisa lisolo abi: ah, kote kuna quand même namona bakendaka boye, bomeka na oyo oyiba te. Eza école. Biso tune toza baalphabet na chaque école toleka, toapprena quelque chose. Mais ndako moboya bavoyage wana oyo bomemaki ye, abimi ingrate. Ingratitude ekamwisaka lisusu biso te. Ingratitude est congolais, ocomprendre? Donc okosenga na Fally te akamwa ingratitude ni babiso nyonso tu oyo tozalaka pembeni ya Fally, tokamwaka yango te. Ntango mutu, non, biso toa fidèle te, biso toa loyal. Fidélité, yebango ke même soki oza na mwasi, kocompter sur fidélité na ye te. Ah bon? Bafidélité ezalaka na bafaille. Comprendre? Même l'homme le plus fidèle, nalobi kaka ata mwasi te, ata mobali, même mobali le plus fidèle akoki kofaillir na fidélité na ye. Mais soki oza loyal, Très bien. ocomprendre? Loyauté eza nini? Loyauté eza ke nakoki kokweyisama na fidélité na biloko mosusu ya moke, c'est-à-dire napesaki quota na motu moko boye, il fallait pas, en passant, mais nazotenir toujours ke motu oyo yanga ou bien baye yanga, nakoki kondima te bafinga bango na misu na nga, baboma bango na misu na nga, baempoisonne bango ou bien bacomplote kosala bango mabe na misu na nga. Wana baoyo yanga. Motu tout aza contre Fally, aza contre Master Virus. C'est-à-dire loyauté yango wana. Très bien. Tu vois, baoyo ya yo, baoyo bafungolela yo porte, baoyo bavivaka na yo, baoyo, c'est-à-dire okoki kokweya te en 2 minutes mpona motu moko boye aye kolakisa yo lola oyo nanu kuta ozwi te. Lola, lola bakolakisa yango, lola, nzela ya lola yango, mais oyebi lola wana te. Très bien. Tu vois, loyauté yango wana. Loyauté na sens mosusu, nabeta lisu lisolo mosusu. Loyauté eza nini? Chez bino bolambi mpena matembele ya mafuta mpena, doki bwana fufu te ya kolela yango, mais olie matembele wana ya pamba, obimi epa bavoisin, batuni balambi mpena soso. Epa bavoisin kuna batuni nyonso, oliaki? Obi naliaki te. Obi naliaki, naliaki déjà na nzala. Royal na bango. Mais oza na besoin mpena soso wana, ogute yango mpe quand même. Très bien. Oboyi kolia soso wana o moto mosusu okolia, ah, loko amoni soso chez biso, tolei matembele ata atondi, mais soso wana lokoso. Alie. Très bien. Wana kozanga loyauté, vous comprenez? Voilà, merci pour ces éclaircissements, vraiment, Master Virus, vraiment, toi qui as mis merci, vraiment, vraiment, toi aussi, pour Master Virus, Fally Ipupa, il est qui chez toi? Aza, aza numéro 1 musique à Congo, aza rêve à ba congolais, aza guide, aza père pour na yo, aza nani pour na Master Virus, lelo musicalement parlant? Bon, so otuninga question bongo, nayebi soki Fally aza aza d'abord un grand frère pour moi, un père. Musicalement parlant. Voilà. Et puis c'est mon patron. Après, soki aza nini mpona bato mosusu, aza numéro 1, soki aza nini, c'est évidence, hein. Je pense que lelo il faut. Voilà, tomonaki video moko, tomo cité deux questions atikali. Tomonaki kozonga na yo, bando ozonga na petit Fally, obetaki mpe lisolo na ye awa. Lelo komona bazongi na Petit nanga Fally, petit Fally. Bazongi na Yorobo, guerre eke ezongi, affaire ya mbongo. Ese petit Fally abetaki lisolo ta na aéroport te, Yorobo ayebaki ye mbongo, nayebi te, parce que Yorobo koto. Conseil moko na opesa Yorobo na petit Fally. Ah, petit nanga Fally, oyo vie na oyo ya Paris, de temps en temps, Paris na Kinshasa, to na Kin sikoyo. Napesi mare mbote na bébé. Oyebi, de temps en temps, soki conseil eza, napesaka o. To élever débat wa débat ya oyo bapesaki biso autant tokabola etu etu wana, makambo na biso te. Oyebi kaka biso tobundanaka, c'est vrai, tozosala mosala mpo mwa moke ekota, mwa ntikela ezala, mwa bato basungaka biso, babasel show, babeda show, babos di David Mangaya, bato baebele basungaka biso. Mais il faut pas tokomisa yango, parce que façon bookende nango ezobima neti ke même bato wana bokende komona bango kaka mpo bapesa bino mbongo. Ekende bongo te, ocomprendre? Ekende bongo te, parce que bon, bozwa relation, ezala relation, tu vois? Babiso toza na bavie ebele, babakalos, Patrik Bakala, toza na bavie ebele ebele oyo natungisaka rarement. Kutu nakozala na problème moko ezotungisa ngai, mais naluki nao na règle yango na ndenge na nga moko avant na touché vie. Donc relation tout boa nango, namonaki bakotisi prophète Francis Tatu na kati ya 40 $. Apesa 40 $, apesa 10 $, apesa 100, apesa 1000, ye apesi yango nanu ke voilà. Soki apesaki bongo, apesi yango na sens ke bon, bapeti na nga, voilà, bwana Paris iceyaka moins cher, mwa bodébrouille, bosala boye. Peut-être qu'un jour akobombela bino enveloppe soki asepeli. Mais ezalaka te ke bozomonana na mutu boye, bozozela déjà bozwa eloko. Enveloppe. Voilà, ça c'est pas très très intéressant relationnellement. Joli petit conseil. Nanga Fally wana carrière ya monene ya koconstruire. Nga lelo soki na virus, eza parce que nayebaki kofidéliser bato oyo ya nga. Lelo na toujours na ebandeli na nga, nayaki na baridi Lumbe, batsunami, bajunior Bulambo, bato ebele basoutenanga, baya na nga tete tendai ti lelo bazalaka na nga kaka, parce que nazwaka na nanu bango neti bavie na nga, baza neti bajoker, donc badernier recours. Soki nga moko mpena kobunda na suki nde na bandi otungisa sikoyo bavie. Très bien. Donc zwa yango nano bongo, bavie tu oyo bazozala na yo, bazolinga kozala na yo, zwa yango neti relation. Tate nano barelation na yo, consolide barelation. Makambo obimisa na TV ke wala bapesaki biso boye, tokendaki boye mpo bapesa boye, c'est pas très propre. Et puis oyebi ke côté na biso makambo ya boye ezalaka te. Donc botya na se yorobo swag, nayebi ke wana mwana na yo, botya banse, toleka nano étape oyo ya Voilà, le message est passé parce Il y a qu'on est distraction. plus de 100 000 abonnés dans cette chaîne Congo Liziba Télévision. Tout le monde est souka, mais qui est sur tout nyangote, na habité. Et l'on c'est pas non pas Ferre Gola. Voix na ye. Magnifique voix. Ouais, la plus belle voix du monde. Ah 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 ah. Que plus loin. Oui, mais moto aleki na voix aza te. Voix na ye en tout cas, dégâts. Oh, Kamusinga, on dit voix fait facilement comme Mais ça. eloko nasepelaka nango yango wana epa na ye, voix na ye, moto aleki na voix aza te. En tout cas mpo na voix, aleki bato te. À part voix et l'homme sauté. Te, voix kaka. Oyoki pe Dynastie. Bon, nazongi ya lobi une semaine, hein. Non, ne dis pas ça, Master Virus. Ne dis pas ça. Dynastie de Maki. Bon, c'est la avant. Tozongi nsima. Oyoki Le Dynastie. 25 octobre nakomi Paris, tobandi osala makambo na biso, tosala bapréparatif, barépétition, banini mpona ba U Arena. Eh? Na kati ya mosala baarena eleki nga moko, baprestation na nga, nake baItalie, nabeti. Tolobela mpe mpe toshite. Voilà, nake baLuxembourg, nake nabeti na baBelgique, na banini, nazobeta musique. Bon. So na Plus de 41, 41 chansons. So na film, bon, imagine. Plus de 41 chansons. Ngamona na baprestation, na bashow, na banini, ye na 41 chansons ya motu moko, nayoka yango erni. Abeti mpe bafeaturing des rêves na ba JDT, na baCeleo, na bamise ebele oyo oyoka ata moko te, na bamise na biso mpe Soleil Wanga wanga, oyoka ata eloko moko te. Bon, je crois ba extrait na ba TikTok, na banini, je crois ba extrait vite fait eleki nga matoi. Oyoki mpe kikangi yo. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'était Master Veris, l'homme de Pongi. Oh, ouais, puis vraiment, après ça, bah, DJ nous sur rêve. So oyambi Ferre, otuna mpe so ayoka pongi, so ayokaka pongi. Ah, mais bah, qu'est-ce que tu otuna? Otuna ye, tunela ngai ko, tuna ye so ayoka déjà pongi. Gagagagaga simbisi pongi. Mais tout le monde, l'Italie, c'est bon, hein? Obeti na salle mwa monene. Kwakela bato mwa baimage. Otina biso. Nabetaki mpena, donc DJ congolais nauti Congo, place ya bato baoloba français te, lingala te. Moi neti na baItalie wana sikoyo, place Fally atimbaka sikoyo, neti na baItalie wana naobinisa bango bloqué, dégâts, bloqué, baobina mindele mpena. Donc c'est-à-dire yai na 4000 personnes napesi. Place wana. Voilà, napesi le pape Serge Itela mbote ya boîte moko ya eleki casino. 4000 personnes. Et puis soirée wana eyindaki ya kosakana te, parce que bayaki mpo babina afro, bayebi ke DJ moko africain congolais akozala wana, aobeta. Donc eyindaki ya kosakana te, 4000 personnes bazalaki wana. Donc nabetela bango musique nyonso, bamusique oyo ya bango ya mindele na bamusique na biso ya Afrique. Place sikoyo, moi genre yango wana, parce que baplace ya bongo. Si lelo un jeune rêve d'être Master Virus, conseil nini okopesa? Parce que c'est une dernière question. Aza na motema makasi. Lelo bango bakanisaka neti moni lelo to na monde moko ya facilité. Lelo motu tu aza na besoin ayebana mbala moko, ayebani. Nautaka oloba bango na ebandela émission awa, nga kombo na ngai eyebana avant ngai. Très bien. Nazalaka mpe na souci te ke kombo na ngai kaka ejoindre na bayeba nga kaka mbala moko. Bon, mais kombo ezalaki tellement célèbre. Ozali patient. Naki patient. Ntango sikoyo nakomi sikoyo na impliqué sikoyo musique, nafandeli sikoyo musique, ale kombo na musique ebandi otutana. Ale bato wana ah virus yango tobulaka za engambe nzoka nde kaka ye kaka. Tu vois? Très bien. Donc lelo mutu to aza na besoin akoma master virus lobi, il faut azala na patience. Lelo patience ezozanga bato ebele. Moni neti ngati baloba na nga nyonso, ah yo Fally alekisaka yo temps, Fally afiba yo nyonso, Fally azwa, nayokaka babiloko wana nyonso, mais j'en ai Comment rien à- limiter? En fait, bazoloba bongo, mais nga na ocontinue baexploit na nga. Très bien. Nazobeta baitalie, mindele naza na bacontrat na nga, le premier, le deux, le trois, naokende na Laguna Show, tu vois. Wa rêve lelo ba DJ. Voilà, c'est-à-dire naza au-delà, nazolinga sikoyo ke na bafrontière mosusu ya monde bayebaka sikoyo ke Master Virus, un DJ congolais, azalaka. Po tomoni un DJ français atie Lelo naa na ba kaka nde Fally alekisaka nga temps, naa na temps mwa ntango azongiseli nga na passeport, naa na 4 ans na kati ya passeport. T'as degré. Azongiseli nga 4 na temps to alekisaka nga, azongiseli nga 4 ans Vraiment. ya Schengen. Que Tu vois, t'as donc, Ozela libulu, libulu ebimaka. Libulu est bien déjà disponible. Disponible, Donc, hein. va consommer Libulu featuring DJ Marula. Très bien. Souka na son. Souka na Donc, hit. nous écoutons biso ah toi na répétition na flawless flawless dance. Bah, c'est la clip. Donc ouais, clip ezo ya to répéter ba pas de danse. Ba challenge ezo salema na TikTok. Et puis bato mosusu baotinda ba vidéo, na recevoir vidéo moko ya bana moko ya Uganda, fondation moko na Uganda. Donc vraiment etouchaki nga makasi. Babi tolingaka Master Virus, donc bapeti moko baorphelin na Uganda basali mpena pas de danse na bango. Donc soki bamoyen emonani, je pense que bana wana nakotia bango na clip, nakobeta vite fait na Uganda mpena tosali chorégraphie na bango, ekota na clip, parce que etouche nga vraiment. Oui, on a un poème. Voilà. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. S'il y a un message, s'il y a un conseil, un message à donner, et puis deux, trois personnes bataillent, nous sommes arrivés vraiment à la fin. Non, message eza bawarrior, bocontinue kosoutenir biso. Papa azali, papa azobunda très bien, papa dégâts, ceinture eza toujours biso mpe tozali. Soutien na bino tokontaka sur yango nde bosoutenaka papa, bostreamaka musique na biso, botindika biso, bosala bachallenge, parce que en fait toza basoda bien sûr, mais sans soutien na biso tokende place moko te. Lelo biso tokokonte kaka na bafanatique ya papa, bawarrior, parce que d'un côté biso moko mpe toya bawarrior. Donc musique eza disponible, Libulu featuring Master DJ Amarula, Master Virus, disponible. Merci na yo mpona visibilité opesa biso. Merci beaucoup. Et puis tozongi, tocontinue kosala mosala. Na tie date, le premier, le deux, le trois. Tia date. Laguna Show Abidjan. Très On est bien. ensemble. Merci beaucoup, Master Virus. Nous sommes vraiment heureux de partager ce moment. Nabi qui va demander un peu à Merci na dans la caméra, pourquoi pas Tony 5D, Benjamin Konda na ma caméra. Merci na bino nyonso bolinga ngai di kolinga pa linga bino tout. Là, napesa mwa mbote, napesa petit na nga Emmanuel, Emmanuel Opera, napesi ye mbote. Soda Makasi, Aris le danseur, Bibi Ngoya, mama Destiny na Anvers, duchesse d'Anvers, napesi mama Hélène Ngoya mbote, Hervé Ngoya, Elena, Pamela la China, boulot toujours, et puis grand prêtre Nicolas. Toujours. Voilà, tokutani mbala ekoya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.